Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas, Magatia Chronique de Net TV. Place à ma solo organique, Yangoyo. Bande volangai, je pense que Botangi déjà titre. Na osa la pena moukousse na vidéo oyo. Botangi titre, je pense que Batuebele, Balanda qui déjà émission, Yandegonabiso, Ambassi, Bourgeois Oyo, Asalaka, Epaya, Fali, Poupa. Batuebele, Basepeli, te na réaction. Naba comportement naba langage oyo ambassade bemisaki na nini na émission nga na comprendre nanga puisque ezalaki popol soki mu pasula nde bazalaki yaza déjà lo bakaza kuzi a fali donc batu ya fali bakoleke pa na ye bazana droit ko loba makamyo so balingi bafingi vi papa na biso wendo kolosoi kofiolo mide soit disa ke fallait l'équipe bango nyoso. Yango na rectifier ba makambo ebele na recadrer ambassade na muto ya tindiye. Nga naza kutuna na question moko. A passant na pesa na Irene Mabweni Mbote. Na pesa na tuna na ba question moko kaka. Bino ba waro elbo yoki ba langage ya ambassade. Est-ce que fali ye moko ako lo babongo, ako se pela na ba langage wana avec ko folo mbena. Au film où tu as mis ça, tu as mis ça, tu as mis ça. Est-ce que l'anglais joue en vraiment? Et ça, c'est bien, ça vient de voir. Et ça, c'est bien, ça va toujours. Autant que ça vient, pour acquérir connaissance, et ça vient. Il y a un peu de pépé, ça va. Moi, fou, ça va n'importe quoi. Ma caméra, oui. Ezo posa posa na bato ba lumière o bato batiaka na ba caméra na bango avant ba sala ba émission eza ko perturber mémoire ya bato soit eza ba diamba ba ndeko na biso baza komela bazo bosa na ki mutu lokola wendo kolosoi soki lelo bazo lobela kombo na ye c'est parce que il a peint ye mutu atia nzela sali nzela oyo ba kofelo mide ba lekela oyo ba fayi pou ba lekela lelo c'est grâce à ba wendo kolosoi. Ba vient na biso so ki vang ba lwambo makiadi maloba oyo ndeko na biso abimisi atuka jeti lelo nde na ndimi ke maloba nyonso nalobaka mpona fali ezalaka ya solo puiske soki moto aza koleka na émission mingimingi ezalaka mpe consentement ya mokolo ya mokonzi baseri fali alobaki motu moko ta moto ata moko te ya orkestre na koleka na tele balekaki te. Ce qui a permis de Bango Lélé, c'est que Bazana a des charges pour Maloba Bakolo. Mais je ne pense pas avec ma modeste pensée. Je ne pense pas que l'ambassade a fait Loba Makambo Yaboué. À l'égard de la Batulokola, Bakofolo Mine Bataboulé. Il y a un peu de temps. Il fallait pour Bakolo Makambo Kofiolo Mine na Makambo Nini. Fali Poupa a koleka taboulei na kote nini. Fali Poupa koleka lwambo makiadi na makambo. Na banda sika ko detaye. Kote lwambo makiadi, makambo oyo lwambo makiadi asala na miziki. Lwambo aza na bandi depuis lwambo makiadi ti lelo. Mutu asala orkestre oyo aza na ba grand chanteur koleka lwambo azati. Grand chanteur. Mutu. Azana banzembo usufa fanani nani yoyo ambassade lobby service ndenze nzembo batu monde afrika mobeba baye fali azana nzembo oyo afrika mobeba baye par rapport a baye ya banzembo batu nsusu soka lobby côté YouTube il faut penani pecho yo ambassade bake inosbi azana nzembo ya YouTube oyo leki les plus écoutés na YouTube ko leka ya fali. Yope, ezawana, plus de 200 millions de vies. Si kabanzembo oyo, pap nani, luambo makiada bimisa, nzembo lokola, Mario. Na YouTube batu batalite, tozo wa generation oyo ezala kitango ya luambo. Boche generation oyo yaba nani, yaba kofiolo mide. To kiti generation ya wawera. To tiku ya bafali pupati lelo batu ba yoka kanzembu ya Mario. Me eza na YouTube te. Visibilite nangu na YouTube eza te. Me batu ba yoka kanzembu wana na bako divare ba yoka yangu. Soto bandiko lukisa nombra batu ba yoka kanzembu wana. Fali pupa. Koyate okopusa na te.
nzembu lokola table ronde indépendance nzembu wana ezwa disque d'or te nzembu wana emema bato wana na banini na soki na ba stade ebele ebele te mais nzembu wana eza ti eza ekoma slogan eza hymne africain table ronde indépendance table ronde indépendance eza nzembu oyo ebetaka chaque année koleka ba nzembu ya fali indépendance chacha tozuye nzembu wana eza nzembu ebetaka monde entier ti lelo nzembu lokola maze ya taboule bokoki kokompare yango na banzembu ya fali bato bakoloba oyo ke mosika me ambasi na bino wana ye aketi na bawendo kolosai mokolo marie louise moto aye abimisa vokale moko na nini oyo tokufa mpona kongo abimisa nzembu nini vokale ba toki tokomi kolia na pasi solo mpona banyangala kata abimisa vokale ti lelo vevevie wendo kolosoi me fali aleki bato wana na nini so tokomi na generation ya fali kutu koloba te nazoya kuna so tozwi kofi ngai nalobaka ambambasi oyo bamelaka badiamba e nalobaka carrière ya fali eza entouré na baburike carrière ya fali eza entouré na bato moko demanter na bato moko boye batanga te na bato moko boye bazalaka donke ba nayebi ti sona kombo na yango na français kiminga ba useless guys soki totie na bakigeneration oyo fali bozoloba aza génération ya kala génération ya kala fali abanda musike na nini ye abeti na ava kofi azali na bakibinda koye aye na kofi aza na quartier la te aza génération moko na basuzuki na bamodogo ye bozotie na gene age nini aza na azokende 46 ans bozopesa age ya bana mike génération ya lelo ye aza mokolo génération ya lelo eza ba Fabregas eza ya ba Inosbi ya ba Rebuchulo nde génération ya lelo fali aza na génération ya lelo te fo kolobaka vérité aza na génération ya likolo ayemba na bakofi bozolinga bokomisa fali ondire nzambe moko boye bozolinga bokomisa fali ondire mutu moko boye donc il est le plus saint le plus professionnel soki fali aleki bato oyo nyonso c'est vrai qu'aleki bango na buzoba aleki bango na nini na manque ya savoir vivre na savoir faire côté musique fali akoki jamais kopusa na pembeni ya nani ya taboule côté musique taboule abeta 7 jours sur 7 donc 7 jours affilé na Olympia fali asala yango tan wana ezalaki na ane nini mina bozosakana wana ezalaki na ane nini ta oyo taboule azobeta na Olympia baane soki 70 musique na biso ezalaki déjà danger depuis ta wana ebima déjà na ghetto depuis ta wana moto abimisa musique na biso na ghetto ye nde tokoloba sika tokopesa kombo ya bataboule puisque ye abemango tia na Olympia 7 jours mindele bazokamwa nani moto azobeta Olympia mpe eza ya kotonda azotondisa yango fali yo okotondisa 7 jours Olympia bamaste oyo bazoloba mpe Apollo fali le seul musicien ya Congo abeta Apollo ebongo lokwa kanza aza congolais te lokwa kanza abeta Apollo musicien mosusu mpe ya congolais azakali soki Diplo Dibala soki nani na kanda bongo man abeta mpe abeta Apollo me namoni mpe banamutu lokola nani oyo Vincent azoleka na ba émission azoloba fali c'est le seul musicien abeta na Apollo lokwa kanza abeta ava fali soki nani omoti koloba mpe abeta ava fali nde musicien congolais babeta ava fali me bino bozolinga bokomisa fali na dimension oyo aza nango te aza le premier te na makambo nyonso bozolobaka aza le premier te moto aza na nzembo oyo eza hit na congo na kilelo eza inosbia mpe yo mpe banzembo lokola mario bokokompare yango na banzembo ya fali bobiya na kilelo na kilelo kilelo mpenza na kilelo na kilelo bokotia mpenza so totie mpena ba musicien na kilelo parce que wera azobeta auti ya abidjan wera auti ya abidjan abeti millionnaire azobeta na kilelo
C'est le aningi si fallait. Frère le aningi musicien sans album. Aza kutu animateur. Mais état d'esprit na yeka ka ebi ke fallait aze le côté. Aze ko prouver bino ke fallait aza mon pepe kaka. Aza nyoka ebembe nyoka. Eloko ezati. Mo aningi si fallait bon moni c'est le aningi si fallait. Et pour vous autres, na combo moko ya kilo, mutu lokola ambassi soki fallait ayoki message ya boy. Il faut ambassi ale kana na ba télévision azonga kusenga pardon. Soit ba banini, ba suspendre ye. Puisque ba dire ya boy, oké ne koloba ba dire ya boy pendant que fallait ale ki kofi. Et puis aux amis ici ya quartier la tête. Soki za kata mutu ya libanda. Mais yo mutu ya kati olobi fallait ale ki kofi. Est-ce que mi yoki nan, oza ko mi yoka? Na âge ya Kofi et ni bino bobo sala ka statistique et ozo lo bape ozo bimisa ko ba statistique et lo ozo ko me ozo ko ozo ko maîtriser te Kofi na âge na ya plus de 66 ans plus de 66 ans s'il vous plaît azo bet azo toni sa ba concert na âge ya 66 ans azo ko tout sa toni sa concert pe ya libanda à l'âge de 66 ans azana ba plus azana azot baluka ba concert eza toujours lelo na ta toujours solo la zan États-Unis wana kaka Kofi Olomide fali na âge 45 ans tozo mona ki ja déjà ko yumba yumba aza suna stabilité te mais Kofi Olomide depuis ya banda musique azo mata ka se ko mata a se stabiliser Comment est-ce que la Kofi Olomide na Afrique mobimba na invitation toza na musicien oyo awiko se awiko che kututa penza tolo face ya Kofi Olomide ke na soki babimi libanda fallait boza koloba bozo komise on dirait nzambe moko boy fallait azan nzambe te côté musique fallait n'est pas musicalement bon Kofi Olomide il est papa géniteur créateur ya fallait poupa bokoloba ndenge bolingi Mutu lokola ambassi fo ko pesa ka Kofi Olomide merci puisque c'est grâce à Kofi Olomide ndebino bozako vivre Fali abimi na mupepe ya Kofi Olomide Fali ayembi bavuko sima ya Kofi Olomide ekangi Fali ayebimi si banzimbo na quartier la tête oyoka ka yango ti lelo Fali asali 7 ans ka ke pa Kofi Olomide 7 ans et pas à Kofi Olomide à comme il fallait bino bambasi fallait azana moto obo bino boza ko gangela moto bino boza ko lobela moto ya fallait wana azobi misaba nzembo tozoyo kango azobeta ba tourner tozomona ye tozobeta pe maboko puisque azo sala fierté à musique ya Congo sika bio ambasi na batu nyoso baza pembeni ya fallait moto oyo fallait azana ngo bino boza ko bénéficier nango na position nini Puisque nzembo bobimisa toyoka banzembo na bino te mais pa ya Kofi Olomide toyoka nzembo ya fallait bino e pa ya fallait poupa vocal ya pamba biso toyebi vocal na bino te totikala jamais koyoka penza banzembo toyoki pe vocal o vocal ya mbasi e ye toyeba nite mais na mukongo ya Kofi Olomide tozay koyoka ba vocal ya fallait toyebi ke oyo fallait sika Kofi apesi fallait makambo lelo fallait appeler akomi fallait a comme fallait grâce à Kofi. Si kabino boza ko kakawana na age na yo, na age boza nango fallait déjà longwa et pas à Kofi abana asal déjà mouvement na ye. Na age à 30 ans, fallait abanda carrière solo. Ba 30 ans déjà fallait abanda ki ba carrière solo. So les on ya 40 ans. Na age à 30 ans. Si kabio so ki nani oso ki ambassi, bozo ke ne ba 40 ans bino tu wana na orchestre 40 ans. Nano bibisi nzembute, nano longue mouvemente, nano stabilité, pour fallait pour stabiliser na carrière solo na ezo ki etan. Yoza déjà na ba 40 ans. Nano sali obimisi nzembo ya koyoka na te e pa ya fallait. Ka nini vocal ya pamba nano bato bazako kanga yango te. E bongo mkolo ko bima, pour se stabiliser, okoma na age nini. Bo pesa ka bato oyo basale makambu. Bazo sala makambo bo pesa bango respect puisque mutu lokola wera na age ba 34 ans abeta ki deja stade de martyr ti lelo mutu abeta double zénith na Congo azati mutu abeta salo Congo soki na salo Congo na 3 jours lelo na lobe vendredi samedi dimanche azati na musique ya Congo me wera sala yango wera beta palais de sport ona no fallait abetite
si kaper boza koloba ke ya l'équipe bato na stade de martyr makambu wera asala na martyr fallait asali yangote côté spectacle asali yangote côté nombre bato asali yangote côté koyemba asali yangote puisque fallait na nakoti ba orgame ebele na concert oyo si ka moto boza ko komisa bozo komisa soki nzambe aleki bato tout aza soki nani saye ba mokile ko kufa tozo mwana makambo ya gravité biso ba vrai bato toza kotala bino na pembeni yo mtoza na kati ozo ya ko c'est normal mutu lokola ambassi aya kolobela ko fali boye puisque il vit sima ya fali soki akumisi falite akoli apete ba epi bato na bango balinga kabiloko ya boye bakosa ka bato kosa leka nde vi na bango faso ba memaka musique fali yo moko aza kosia lelo asia yebike place na na Congo bafani baza muke tala stade nenge zalaki ba image oze kolakisa ya kote moko me bato bazaki na kati balakisa ba image ya solo na kati stade tonda kite stade de fali ngana na zone di manaza na fierté munene pi et puis éloge pas fali na ndenge ya beta ki concert et puis batu bayaki na niveau na ye atondisa ki na niveau na ya 80,000 place wana etonda ki na niveau na ye mais pona koyebisa pona kolobaka te ke yale ki batu wana ndezo sala ka batu balobela ka ma fali mabe babimisa ba vérité si kabino oleo ya komikitisa bomoni ke stade bino moko bombola kisi ba batru madusu na kati ya population etonda ki te olebo za la kimia bomoni boyebi bien ke fali agafaki na ba mzembo ebele ba contre ta ba organ olebo mikitisa bino nde bozolinga sokopesa batu leso morale me toko ndima yango te toko zongisa bino na nzela bino batu boza kolanganga na meni choyo bino batu boza kuyoka ngai na je pense que son est bien c'est pour cela que ceux qui sont est kitoko botia commentaire sur na site na lobby mabe botia commentaire mais ceux qui se prennent émission bo like yango ceux qui pena bo s'abonner bo se prennent émission bo s'abonner to évoluer na chaîne longo puisque aux place ba analyse kitoko boy ngai na finga ka mutu te ba tunde ba comprendre ka ngai te na loba ka ba vérité ça complexe parce que na lia ka chez mutu te je me débrouille pour vivre mais ceux qui nazana likambo koloba o ezaya ezana nzela na koya koloba yango il ne faut pas na pakolaka lokuta mafuta pona se pesa kabatu mievu batu bayinanga mais vérité il faut lobama loba ka la vérité blesse vérité onaza kobimisa bino eza ko blesser bino ezana boba kofinga mais pona ngai kofinga ko changer et l'autre côté pona loba vérité je suis toujours dans les bons ngai Gilmas na katia chronique Guinness TV bola nanga na prochaine émission Eza koya na sala ka ba live te batobele bazolo ba na sala live eza pas parce que bientôt na za ko s'organiser ndenge na ko sala parce que na za nanu ko bongisa studio na ngai studio za la mula ego za la munene neti bo tumonaka ba studio neti ba CNN ba studio munene nazo bongisa ngo malembe mokole ko za la pre na koyebisa bino et puis boko mona bino moko ne ba live ko banda ko salema et puis donc tozawa to kobimate bo partager vidéo bo like bo commenter à la prochaine.